Перепил, ты опустил. Что перепил опустил? Bon, написано Яша, ok, 500 francs, quoi. Ok. Yo mema na soko okende, et puis ah, kitoko, merci, hein. Bon, bonne journée, hein. Kende, non, kende.